affaire ya Esau na Jacob et yelinga na mutu yango na ngina sala moi émission na nga oyo pona kotala soki na za vraiment dans les vrais bande ko na nga bo corriger nga na ndenge ya mabete na ba commentaire soki na déraper soki na lobili kambeza na sens cité bozo na pona ko corriger biso parce que toza banzambete de temps en temps to sala kape makambu et simbite génération haute zo lobela génération Totali Fabregas a déclaré à sa chef de génération, Botali Pe Eritua Tanabe, leader de la génération, Botali Koto Yofere, Nafali, Bazako Bundelakape, leadership de la génération. Ce tozongi si mana système a ouengepe, nanenge tolobelaka makambu ya génération, na musique, ezala na musique, pe nanenge ya via logique, ya ba église bakendege na 33 ans pour Jésus, alors qu'il bat la génération na ye, et puis à qui faki na ba âge na wana, ya ba 33 ans. Nandenge moussous tolobelaka, génération ezalaka, un quart ya siècle, donc 25 ans. Bandeko bobo sa na kocha ba commentaire ete. Na kati ya 25 ans wana, ce totali, généalogie ya wenge, musique à maison mère, ya werason. Depuis création ya maison mère, na 2000, na 1997, avec sorti album na bango liboso intervention rapide ti lelo tozo sala émission na 2024 ils a déjà 26 ans cela veut dire que génération déjà moko yangoyo génération wana ekomi ya koleka génération oska ya maison mère tozo lobela soto bandine ezala pe ya BCBG depuis babanda ki carrière na bango ti lelo génération na bango wana eza déjà toloba ezo génération asike fo ebotama ko botama génération wana eza sika batu o baza ko se autoproclamer ke baza ba leader ya ba génération entre autres so totali fere na fali ko toto komi héritier na Fabregas so donc toza na 3 bana ya mwenge mwana moko ya quartier latin baza ko bunda pona leadership ya génération. Alors, ce totali généalogie kaka ya werason yemoko, généalogie ya werason yemoko kaka. Depuis ya bandaki maison mère na ye. Azana deux étapes, deux événements majeurs eleki na kati ya musique ya werason. Deux étapes plus importantes eleki na vie ya maison mère werason. Et bandelina ye avec ba Ericho nani banani ba Ferregola ba JDT ba Babindombe ba Serge Mabiala ba Big Liton ba Celeo bango tu bazana génération e bandeli ti ba 2000 soki 4 wana après séparation na bango 2004 2005 étape moko ya werason e salema ki wana na étape ya liboso bayaki na moto ezalaki neti lumière wana contrairement na batu ya BCBG bazalaki ne donc ya werason ezalaki neti moto intervention rapide botali ba kalai bwing bazalaki na bikila bazako sala kaka umoni ba moto ba minda eza neti lumière ya génération wana lumière ya musique na ta wana ba memaki yango contre te salemi na 2004 après à laquelle les séparation e salemi après ko salema ya séparation wana Bese kota ki na maison mère parce que batu bakendeki. Alors il fallait deuxième étape ya werason salema e botama avec ba nouveau recrut otoze ko benga bana alerte générale. Alerte générale wana pe ndenge e salema ki. So botali bien e bandaki pe na e yaki na malette. Ayaki na malette on dirait za ko konza monde mobimba avec signe ya monde ya map ezalaki na ezalaki likolo nango. Et puis Ere intervention za kubanda nini alerte générale zo banda bugumona ba torche balminda baza kupelisa parce que baze ko sala ba recherche wana ba FBI makamu yoso wera sona zo sala c'est comme si ezana ba signe nango ezana ba signification nango tokota lango kana misu boye mais kati kuna ezana ba signification moko très mystique très importante après alerte générale kubima tumona ki makambo salema esalaki wera sona yaki na ndenge mususu donc ay alerte générale ay na makambo belebele ay ba bloc cadena ay na ba malewa moto na moto
Tomoni pendenge wera son après 7 jours de la semaine soki nini ba nzembo ya parking yaki et puis tomoni ke ba promotion ya maison mère ezaye ko piquer les sous-souté ezalaki na makasi les sous-souté tomoni ti wera son c'est comme si asi asali makambo na nyoso azay son eloko ko prouver te donc il fallait que sika a légué moto oya bandaki nango moto mwinda wana oya bandaki nango na intervention rapide aye nango ko pelisa sou moto wana na alerte générale moeta musu a continuer exacte parce que génération tant ya génération e koki baza pe na chote basali déjà mingi baza ne loka ko prouver te et comme tango ya passation du pouvoir passation du pouvoir wana selon moi elinga ki esalema na Adidas Arena nenga toze koyoka Wera son azalaki invité. Mais quand Ferrego la sala ki choix a porté choix na ye na quartier latin. Pona bana wenge, je pense je peux me tromper, ezalaki panche moko ya munene. Sol al nini conseil no ya munene ya liboso na na monde ya libanda. Amo encore to mona ki fali pupa azako azako honoré les gens de moko ya Congo ya nini ya Afrique ya Yusundur. La seule chose par exemple faire rigoler fala ki asala a honoré pe mutu na bango ya Afrique oui asala ki porter choix ya Kofi Olomide mais batu nyoso na monde bazé ko tuna imaginez-vous et sika Kofi azé ko bimela ba mona wera son et place Yusundur azalaki ba mona Kofi Olomide. Parce que tolinga te muto akosa la promotion ya musique na ye musique ya mboka na ye ezabiso muto akosa la promotion ya ko honorer ba leader na biso ba légende na biso ezaka ka biso ba congolais sika ko fali pupa a déshonorer ndenge to monaka a déshonorer ki parce que jamais un sénégalais akoya ko sala biloko wana ko honorer ba musicien na biso bango baza ko se focaliser na bawo ya bango nanu ba nigérien bazo se focaliser na bawo ya bango mais biso olia ko ya koni na osala promotion ba tunabiso toza ko négliger bango ndelo ko tomona ki fali asala ki na URN na ye alors ba toze ki koyeba ki ndenge sala mi boye fere azamwa na wenge na kacha ba tuya wenge to matato ki tato kolo ba bilobela na to lingi muto asali muto mema muto asala muto proteja muto komisa fere ezawe rason le seul merci ki koloba a me mata aya kaka nini a invité Werason a Werason a pe ko visiter bi mwana o na formaki mwana to zalaki na ye lelo akoli mais a porter choix na ye e pa ya Kofi Olomide na ye biki bana wenge na Kofi Olomide esimba kate prévia ki botala nser na biso oti kotika biso mimi Chikeva ya zape na wenge to lobi azande wenge bana wenge batu baboti siye. Mais bana wenge baza pe représenté te bakolo bana bamonana kite mais matanga ekomaki ya quartier latin même si Kofi Olomide aza afro na fali pupa mais bakeneki kosangana kuna pona kolela mutu na bango sika a plus forte raison to matato kita quartier latin ata baza na ba conflit na bango baza ko se soutenir mais côté wenge baza na tendance ya complexe soki d'infériorité soki ya ndenge nini. Eloko esali esalaki penaki makambwana esala moi jar na groupe na groupe oto zobenga wenge parce que ezala batu bazako lobela fali bazako lobela nani bango tu baza génération maison mère bango tu bazalaki penza contenté ce n'était pas normal comme on a fait rigola a kotisa fa nani Kofi Olomide au détriment ya Werason batu basepela ki nangote je pense ngape na, je n'étais pas d'accord avec ça mais le choix revient à l'auteur qui est Ferrego la notre pas les padres alors si ka changement ya génération et comme ndenge nini na maboko ya héritier ndenge na zoloba Wera nenge totali ba etape nenyo sumi bale ezoke nena moto na ba valise moto na ba valise lelo to moni wera era koti na konsera ya Eritio Atanabe pona kumata na podium amati na malete azaki na malete na mwinda ndenge abandaki pona ku pelisa moto kona kozala guide ya ba musique ko defendre musique na biso ya Congo
sur l'échec international preuve ya neke avant que tout internet ezala na ba impact wera abeta ba Zenith double sans kozala na ba internet abeta ba palais de sport sans ba marketing internet ezala ka de bouche à l'oreille bato baza koya. So lelo apporter choix ya leader ya 5e génération oya ko banda ko défendre musique na biso alobite ke yaza leader mais apesiye mwinda apesiye pouvoir wana ya ko défendre musique na biso ya ba afrique alobaki pete musique ya ba wengemen alobaki musique na ite alobi musique na biso fere e richo tamen ba apesiye pouvoir ya ko défendre musique na biso ba apesiye continuité parce que moto wana ya 97 et ça la qui continuité na 2004 avec alerte générale yango sikabi et ça la continuité avec ba chemin de la gloire et Richard Tanabe. Ça n'a rien à faire à Kolobake. Oyo ndaza leader, oko nande leader. Wera asali polémique était a pesiye kaka chance ya ko continuer. Bonne chance ya continuer na musala oyo Richard za ko sala. A pesiye chance wana. C'est que comme Moussala ya wera son esili, lui il a déjà fait ce qu'il est, il devrait faire. Asi a pesi na ye, a sala déjà nyoso, mais a pesi oyo akoki ko pesa na Richard Tanabe. A pesi courage, a féliciter ye et puis a encourager ye. C'est que tikali Moussala ya Richard Tanabe. Et comme il est Richard Tanabe oyo akoyeba ndenge ko sala pona ko garder mwinda wana, pona ko défendre musique wana. Et comme une charge munene pa ya héritier. Héritier soki okoyoka kanga un jour kokanisa te ke wana nde okomi na suka nde ebandeli ya musala ebandi musala héritier onyo so sala ki c'est comme si nde obandeli ya zero avec pouvoir ba pesio parce que to banda kotala mwinda o ba kabela ki yo malete opene yaki na podium wana mwinda oyo oizwaki oboyaki pe yango te ozwaki. Est-ce que vous êtes capable de défendre la musique congolaise? Vous avez la capacité, vous avez la force, wana, parce que vous avez musicien à l'éloté. Banzembu na yon yon, ce sont des tubes. Vous avez un banzembu, vous avez un banzembu, vous avez un banzembu, vous avez un de 15 ans, ba confession intime, ba presse de la ville, vous avez un banzembu, DDD, ba BEM, banzembu et Tikali, de l'autre, vous avez un gombe na gombe, na minute, vous avez un de la République, vous avez un nini na DL, banzembu préféré, ya moutounyoso. Vous avez de la possibilité, vous avez de la capacité, vous avez maintenant le pouvoir de le faire. Point de vie on a pesi na katia émission. Je sais que eko sala pe bien na batu moko, eko sala mabe na batu misusu. Mais ngana sali analyse ya présence ya Werason, ya démonstration ya Werason, ya passation ya pouvoir ya Werason, ba étape on a moni na musique ya Werason depuis a sala carrière solo na ye. Et puis to yebi bien que Werason azana banzembu oyo etikala. Ezana batu azana na ba confusion. Bazo loba ekutu wera yemba makambo malongate yemba wera zana ba vocal a gravité bapa bino bozo ça dépend na ndenge mutu na mutu azaku me azaku yebela musique wera mutu ayemba kalai bwingi vocal kalai bwingi nzembu kalai bwingi mutepesa wenge trophée wera sona yemba Gino Kota boyoka ba nzembu boyoka ba titre Gino Kota boyoka bota pe bokone koyoka nzembu wana nikide. Si tu as un album na ba parler avec Pentagon, apesa nini oyo, héritier itele, apesa koko madimba, boyoka ba ten, ba texte, boyoka pe ba vocale na ye, ba surprise kapanga leza kuna, ba kaskito. Si tu komi kolobela ba album, kibwisa pipeza parmi ba album ya ba Congolais oyo, etikali na ba anale la musique, na ba solo la bien. Donc c'était monsieur qui a travaillé. Nzembo lokola kite me kite veso boyoki kongonini nini konerasi ya bavua wana boyoka ngona CD boyoka miziki boyoka ba streamer boyoka nenge ba korale ya wenge bazako travailler mais ce n'est pas wewe son ce n'est pas n'importe qui soki Kofi asala ka moyenyo so apika kaye pourquoi Kofi apika ka batute kaka wera parce que ayebi ke element mususu wana et basa ko wera so Kofi lo mida sala ki bilan. Nzembu moko eza na album ya Bercy ya nini ya Efrakata titre nango bilan
Azako bimis era sa la bila ya batu bazo Kofi asala ka eloko te pona kaka ko se pesa moto. Il sait de quoi il fait. Alors bande ko nanga on est ensemble, on se revoit très bientôt. Ngam tu na bino Gilmas. À plus.